Mama ya nzembo akoka koleka kopesa biso nzembo nde libondeli tosengi na mama Wazekwa nde aya kofungolela biso libondeli. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kiame Telame salukia ngunza Nzambi Tusadila salukia Nzambi mukeleka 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 Tusadila salukia Nzambi mukeleka Enza ya vima mbangi twavuluka. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tata Nzambe Nkolo Yesu, Tata Molimo Mosantu wa Basimo Kimbangu Kiangani, yambo tosenga epayi na yo, tosengi bolimbisi. Nzambe na ngai, nini tokosenga epayi na yo? Date oyo ya lelo ya le 18 juin ewuti epayi na yo Tata Nzambe. Olobaki ete tokutana tosala musala na yo papa Simon Kimbangu Kiangani. Omoni mboka na mboka e se deplacer ekomi na bisika oyo bango bakoki kokutana pona kosala musala na yo pona kokokisa maloba na yo pe kotosa liloba na yo mokonzi ya milimo Molimo Mosantu. Amen. Amen. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santo, baye toye na mokanda ya Tata Nzambe, tokotanga mikanda misato. Tokotanga mokanda ya yambo na Exode, ndenge ezali bomeseni na biso, mokanda ya mibeko na Exode chapitre 20 du premier au 17e verset. Mokanda ya mibale tokotanga yango 2 Corinthiens chapitre 9, tokobanda na 6e verset, tokosuka na 9e verset. Mokanda na biso ya suka nde tokotanga yango na ba Kolito, donc na ba Corinthiens, chapitre 3, verset 23 à 25. Soki tozui, tobandi kotanga na kombo ya Tata, ya Mwana pe ya Tata Molimo Mosanto. Na oyo akokona moke, akobuka moke, nde ye oyo akokona mingi, akobuka mingi. Moto na moto asala pela na te mpe na kopusa kopusama te, mpo Nzambe alingi ye oyo akopesaka na esengo. Nzambe ayebi kopesa bino makabo yonso malamu, Bojala na biloko mingi tango yonso mpe kati na makabo yonso, mpe ete bo, bokokisa misala yonso malamu. Kosalela Nkolo, mpo boyebi ete bokozua libula lokola libonza na maboko na Nkolo. Bosalelaka Nkolo Klisto lokola bawumbu. Mpo ye oyo asali mabe akozwa libonza na mabe masalaki ye. Kokabola na bato ejali te. Tosilisi boye na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Amen. Tobondela. Na kombo na yo Nzambe Tata Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santo. Papa topesi yo merci ozalaki na biso butu opesi biso tongo. Papa ya solo libondeli mama asili kopesa epai na yo Nzambe na biso Na mosala oyo epesameli biso ba mama na yo na kati na Europe na mokolo mwa lelo. E biso bana na yo tosangani na esika oyo mpo na ntina na mosala yango. Ngonga oyo, Papa, tolingi kolobela likambo na yo, pamba te Tata Molimo Santu olobi ete esika nionso biso tozali, totangaka mokanda na yo, nde yango ekobikisa biso na mokolo ya suka. Maye totangi, ngai nazali kaka moto, Papa ye moko telemela na makolo na ngai, olobela na monoko na ngai, mpo ete oyo obongiseli biso na mpoka oyo ya lelo, tokoka koyoka, tobomba mpe tosalela, Mpo ete na mokolo mwa suka tobikisama na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santo, ba mama na ngai, nakanisi ndenge nasili koloba, maloba ya Nzambe na biso esika nionso oyo biso tozali, totangaka mokanda ya Tata Nzambe, surtout mibeko. Na ba ndako na biso, soki mibeko ezali te, ndenge bakolobaka ndako wana ezangi mibeko ezali ya kokufa. Na misala na biso, bapesi biso mpe mibeko. Nakanisi tokokendeke na misala, heure oyo bapesi yo ya mosala, okotosa yango, pamba te oyebi ete ngai na signer contrat na ngai mpo ete mosala epesameli ngai kobanda na ngonga oyo. Toko respectaka yango pamba te ezali mosala. Ebongo Nzambe oyo asali yo na ngai apesi biso mibeko, ezali mpo epesa biso mpasi te, kasi ayebi mpo ete ye moto asali biso, apesi biso mibeko wana pamba te mibeko ezali nzela oyo yo na ngai tokokoma liboso ya Tata Molimo Santu. Na yango wana Nzambe ako insistaka esika nionso oyo biso tozali, totangaka mokanda ya Tata Nzambe. Nakanisi na mibeko moko na moko ayebi esika nini oyo biso totelemeli. Na kati na mibeko, ngai nazali na bolingo na misala, pamba te Molimo Santu azali koloba na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani ete tango oyo ezali tango ya bana ya Tata Nzambe, tango na ye Tata Molimo Mosantu, ezali tango ya biso bana ya Nzambe. Kasi mpo ete tobengama ya solo bana na ye, Tozala na kati na bolingo, tobomba mibeko, tosala misala, mpo ete ya solo tokoka kobengama bana na Ye na mokolo mwa suka, tosepela na nkembo oyo Ye abongiseli biso. Ya solo tosili kotanga mikanda mibale ezali kolobela kaka na ntina na misala oyo yo na ngai tosaleli na kati na esika oyo, pamba te Nzambe akolobaka na biso ete oyo akosalaka, ntina nini ye akosalelaka. Tokokendeke na misala, toyebi ete na fin du mois nakozwa lifuti. Ebongo mosala oyo Nzambe apesi biso, tokozanga na yango litomba na mokolo ya suka? Pamba te oyo nionso Nzambe azali kosala mpo na yo na ngai, tango Nzambe azali kosenga biso, tosepelaka ete Nzambe asengi biso, Nzambe asengi ngai. Nakanisi na kati na libota, tozali na bana to tozali na ba famille. Soki ozali na kati na libota, ozali mwana, ete ba parents bazali kotuna yo te, bazali komona yo te, bazali kosenga yo ata service te, mituna, est ce que ba parents na ngai balingi ngai ya solo? Pamba te nazali mwana na kati na ndako. Donc esengeli na ngai kosala oyo mwana akoki kosala kati na ndako ya baboti na ye. Yango wana biso ba mama tozalaka na esengo, pamba te tozali na Nzambe oyo azali kosenga yo, azali kosenga ngai, azali kosenga biso. Na mokili lelo mingi bazali koluka Nzambe soki azali wapi mais yo na ngai toyebi Nzambe azali wapi avandi na nkamba Yeluselemi akoliaka nini akolingaka nini est ce que biso ba mama tokokanisaka yango tokoyebaka yango importance oyo Nzambe apesi na moto importance oyo Nzambe apesi na biso ba mama Pamba te maloba Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santo, ba mama ya kala batongaka mboka te, kasi lelo Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Santo atuti tolo alobi ete ye akosala na ba mama. Est ce que ya solo ba mama tomitala na mitala? Nzambe aponi yo na ngai, aponi ngai asala na ngai, est ce que nazali ya kokoka po ete nasala na ye? Na mibeko, tokozonga kaka kuna. Mpo ete nabengama mwana na Ye, mpo ete nazala elongo na Ye, mpo ete natambola na Ye, natosa oyo Ye azali kosenga kati na ngai. Tozala bana botosi. Tosepela na oyo Nzambe azali koloba kati na biso. Ya solo, koyimayima mingi ekomi kati na biso. Moke moke basengi biso bikateli, moke moke basengi biso misala. Ya solo, ezali mpasi. Nzambe Ye moko azali koloba kati na biso ete ayebi ete tozali na mpasi, kasi Ye alobi kaka na ntango ya mpasi tosala misala. Yango wana ba mama, na ntango biso tokokabela Tata Nzambe, topesa Ye na esengo, ndenge toyoki na libondeli mingi. Ntango mosusu ba mama baye te, kasi na souci wana ya mosala Tata Molimo Santu apesi biso, Mama ngai nakangami na mosala, mama ngai nakangami na sante, mais sikoyo bino bokosala, ngai pe na ngai na participer. Toyimaka wana tango mosusu toyimayimaka te, olobi ah ngai naza na 100 francs mais tika napesa kaka 10 francs, mais Nzambe alobi eh oyo akopesaka mingi ye pe akozongisela ye mingi. Yango wana oyo yo okosala, oza na mokumba ya monene. Biso tozali na ndakisa ya mama Mwilu Marie Kiawanga. Soki totali kati na ba ndako na biso moko moko tozali na ba photo ya mama Mwilu. Comportement na biso ba mama kobanda ngai moko nazali ko azalaki ndenge nini? Mama Mwilu azalaki molakisi. Mama Mwilu azalaki femme moko oyo ezali ke exemplaire kati na oyo. Biso ba mama tolongola goyigoyi. Biso ba mama tolongwa na pongi. Tolamuka! Pamba te oyo ezali tango na biso. Tosalela plus molimo maloba ya Tata Molimo Mosantu. Yango wana ba mama na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Totelema tobondela. Tusamba. Munkumbwa se mwana imwanda velela. Tate towena mu mazulu. Bika nkumbwa kuya zituswa. Kimfumu kya kukiza. Bika luzolo lwa kulavanga mava ntoto bonso kune zulu. Diakwe tokalumbu kalumbu tovana lumbweki. Utuyambudila mfuka zeto bonso beto mpe tuyambudidi batuvuidie mfuka. Kutufila ni muna umpuku muniko ngeka kwa utuvuluza muna kwa wabi. Kadi kyakwe ki mfumu ngolo ye nkembo ya mvu ya mvu munkumbwa se. Ye Mwana, ye Tata Mwanda velela. Amen. Mama Mwilu, eloko nini tokoki kopesa na yo mama ye, mama ye, zwa lokumu na yo. Mosala monene Tata Kimbangu apesaka na yo, ya kobatela batata ngwala mpe lingomba oyo. Mama Mwilu, Ete biso bayindo tobika na kanda ya Nzambe. Mama Mwilu, Mama ye, zwa lokumu na yo. Mama Mwilu, Mama Mwilu, zwa lokumu na yo. Mama Mwilu, Yo nde ozali mama ya mabota. Mama Mwilu, Kombo na yo na minoko na biso ekozala ya bikeke na bikeke. Mama Mwilu, Mama Mwilu, zwa lokumu na yo. Mama Mwilu, Yo nde ozali mama ya mabota. Mama Mwilu, Kombo na yo na minoko na biso ekozala ya bikeke na bikeke. Epai ya Tata Nzambe eza nango quantité te, qualité kaka. Tokozala moko, mibale, misato, mais so toningisi lokito, yoka ntina na Brazzaville, bisika papa azali, papa kosepela kaka. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Espoir du monde, Église universelle. Yoka makasi oyo papa Simon Kimbangu aza kolobela butu moi eza misala. Même nde tomoni papa atiki Nkamba, akoti kuna na kati ya Kunzulu mpe na plateau de 15 ans, bisika nyonso to papa azotambola eza kaka na ntina na misala. Pamba te so ezali na ntina na misala te, na ntango papa nde aza na Nkamba, parce que Nkamba mpe eza na posa na ye, mais atiki kiti na ye ya Nkamba, aye na batournoi, aza kosalisa mpona kala. So totali, papa azali ensemble na mama général. Bisika omoni papa, omoni nani? Mama. Omoni papa, omoni nani? Mama. Donc bisika papa Simo azali, mama Rose mpe azala wana mpona kosoutenir papa. Ye aza koreprésenter mama Mwilu. Toza komona na Kunzulu, bisika papa azali, aza kopesa mosala, mama aza kozwa. Mais mama na bisika ya mboka kuna makasi azali ya Brazzaville, ayebi ke lelo le 18 Europe eza kokutana. Papa Mbenza ye moko na kati ya Nkamba ayebi ke lelo le 18 lokito eza na Europe. Nayasi biso nyonso tolanda ye maloba ya mama Adeline. Alobaki ntango akomaki le 11, papa Mbenza atuni ye: "Bongo Europe?" Alobi: "Papa, Europe eza le 18." Donc nde tozali wana, papa Mfumu Mbanza ayebi ke lelo le 18 lokito eza na mboka ya Europe, aza koyoka bana na ye ya Europe lelo. Yango omoni badéplacement esalami, tomoni papa Cordon, tomoni biso na Lyon, toye tomoni bamama Lausanne. Donc tokokutana awa. Yango tolobi quantité te, mais qualité. So tosali mosala ya kitoko, so papa sepeli, biso tozweli yango mapamboli. Donc yango likambo oyo ebendi ngai nao na bisika oyo eza na ntina ya misala. Esaluki besalanga kipiange Nzambi ose bubekundanga babanza ubadiatisa basalesalu uwava ninakyo. Esaluki besalanga ekiange Nzambi ose bubakundanga babanza bubadiatisa basalesalu uwava ninakyo. Bika salu byau byaokela byaokela, bika lumbu byau byaokela byaokela, kubatangila lumbuko, kubatangila mvulako, bika banunuva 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 kubatangila. ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. O nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosanto. Mais mama presidente ya presidente ya Lausanne asali, mama tika otelema topesa yo mbote. Eh Yahweh, bomba ngai, eh Yahweh, i, deux, eh Yahweh, bomba ngai, na ebombelo ya yo ya kimia, molimo mwa ngai, mozwa kimia, nasalela yo na bomoi bwa ngai. Nkolo Yesu, bomba, Nkolo, bomba ngai, Nkolo, kamba ngai, na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Nkolo, bomba ngai, Nkolo, kamba ngai, na nzela etondi nzube mpo na koma na mboka ya yo ya bule. Tika topesa mama presidente na biso mbote na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Merci. Mbote. Kombo monene opesi nga, kombo monene, 1, 2, kombo monene opesi nga. Nazala ndakisa yo te, ekolo mosala oyo eleki pasi, yaka osunga nga. Ekolo ngai moko nakoki te, Molimo Santu ya kosunga nga. Ya solo, tobongisa maboko, toyamba mama na biso, eyokana ntina nkama Yeluselemi, bisika ye moko mokonzi ya milimo azali mpe na Brazzaville, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. O nkombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Mosantu. Merci mama. Awa Lyon na Suisse, Nzambe atindeli biso mpe mutu aya asala na biso mosala. Tomoni papa Cordon ye wana ye kosala mosala elongo moko na biso. Yango wana tokopesa papa na biso mbote mpe tokoyembela ye nzembo. Kazaka ya lokumu olakisi nga. Okomituna nani akolinga. Oye, Nkolo. Ngai moko Suisse, Suisse. Tata, Santo ya kosunga nga. Eh, Nkolo ngai moko nakoki te. Tata, Molimo Santu ya kosunga nga. Oh, kazaka ya ya lokumu olakisi nga. Nakoyoka soni komimonisa. Na ntina ya masumu nakosalaka. Nakomituna nani akondimela nga. Eh, Nkolo ngai moko nakoki te. Ya kosunga nga. Tika tobongisa maboko, topesa papa na biso mbote, eyoka na bisika ye moko mama général azali, pamba te ye moko mama atindaki, alobi kende kozala délégué. Papa atosi mpe aye. Tika toyamba ye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. O nkombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Mosantu. Oye. Peter mpo bango bazalaka deja na nkombo ya carte pilar. Nzambe ya mawa, Nzambe ya bana etike, nafukami, nabeleli mpe oya lolele ngai yoyoyo. Liboso ya bato, tika okumisama Nkolo. Nzambe ya mawa, Nzambe ya bana etike, nafukami, nabeleli mpe oya lolele. Quatrième génération. Nakoli moto liboso ya Ya solo, ya yambo napesi merci na Nzambe na biso, Tata Molimo Mosanto, Papa Simon Kiangani, Nzambe ya banzambe, Alpha mpe Omega, mosusu azali te. Ya solo, Nzambe na biso, topesi merci, pamba te lelo ezali oyo epesamelaki biso bana na ye na kati na Europe mobimba, biso bamama, po ete tosala ntinsani misala oyo epesameli biso na mboka Yelusalemi, na Lutendele mpe na Brazzaville. Ndenge biso moko toyebi ete Tata Molimo Mosanto na mama général ye moko, mama Lukisimba Rose, azali penepene ya Tata Molimo Mosanto mpona kopesa ye maboko na yango wana. Ya solo, biso tozali na esengo, tosangani trois paroisse, Genève, Lausanne mpe na bandeko na biso bauti na mboka ya Lyon. Ya solo, mosala esalami, yango wana topesi Nzambe na biso merci. Tika ete nkembo mpe lokumu ezonga na mboka na ye. Mama Mwiloye, mama Mwiloye, mama Mwiloye! Oye, oye, oye! Soutien de l'Église Femme Internationale, bamama oye! Oye, bamama oye! Oye, bamama oye! Oye, oye, oye! Soutien de l'Église. Ya solo, bamama, tokolika ete esika nyonso oyo tozali, misala esalami kitoko, pamba te mama na biso, mama Kwakiadi, atikelaki biso slogan ete bamama bokokita o bokomata, tokomata Europe ye. Na kombo Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, bamama oye! Mama Mbukia Wanganditani oye! Soutien de l'Église oye! Femme Internationale oye! Ya solo, bamama ya mokili mobimba, topesi nano mbote na Tata Mokonzi ya bule, Tata Molimo Santo, elongo na baconseiller na baconseillère na ye mpe basali na ye nyonso baye nsima. Ya solo, lelo ezalaki mokolo monene, mokolo na bamama. Tosanganaki awa kati ya paroisse ya Genève, toyaki mpona ntina ya misala. Nzokande Tata Nzambe apesaki biso mokolo na lelo, le 18 juin, toya kosangana kati na esika oyo mpona kosala mosala monene. Ya solo, mama Mwilu ye nde azali ndakisa ya liboso oyo biso tokoki kolandaka mokolo na mokolo, pamba te misala na ye emonisami. Yango na lelo biso tozali koloba, tozali koloba ezali na ntina mama Mwilu. Mama Mwilu asalaki mosala monene mpe ya makasi. Ya solo, yango wana lelo toyaki kati na esika oyo mpona kotosa maloba ya Tata Nzambe Kristo Molimo Santo. Ya solo, misala eleki malamu. Toliki ete bisika nyonso bamama mokili ozwami, misala mpe eleki na boboto mpe na malamu nyonso. Tosengi ete kaka tozala makasi, ndenge tozali koyoka oyo ezali slogan ya mama Mbuta ete tokomata to tokomata te. Tozongisaki nini? Tokomata. Ya solo, mosali ya malamu bakoyebaka ye ntango ya kotosaka misala to maloba oyo azali kobimisa. Tozongisi matondo mingi na Tata Nzambe Kristo Molimo Santo, ndenge basalisi biso tosisi programme na biso na esengo mpe na kimia. Mbala nsima totia makasi mpe molende, pamba te Tata Nzambe atieli biso motema. Ezali te mpo toleki, nzoka nde ye apesaki biso mama Mwilu mpo azala ndakisa na biso. Lelo tomoni misala yango. Mama Mwilu azali kati na biso te, kasi na molimo azali kati na biso na komona misala minene oyo ezali kosalema lelo. Tala Lutendele ndenge ekomi. Totala mpe bandeko na biso kuna na mboka Brazzaville, ndenge papa akei kuna, makambo ya minene kitoko bazali kosalema. Yango wana toza na bobangi te, tozali na Nzambe, pamba te bilakasi epusani. Soki tomoni matiti ya koko, ndenge papa Fumalongo azali koloba, nzoka nde zando ezali so mosika te. Tobanga te, mpasi ezali, mikakatano mpe ezali, kasi eloko ya motu ezali kobatela kondima mpe kosimba kondima. Oyo Nzambe akolobaka na biso ezali mobeko. Soki biso totosi, nde tosukisi Tata Nzambe. Tosukisi boye na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Bamama oye! AFKI oye! Association des Femmes Kimbanguistes oye! Je vous remercie. Nkombo na ngai mama Lambu Zakalaye Molandri, nazali secrétaire paroissial ya Lausanne. Ya solo, bamingi mpe bayebi ngai, nazali mama surveillante. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo, amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo, ngai nkombo na ngai ezali mama Mpela Swangi Catherine. Nazali mama pasteur responsable na paroisse ya Genève na Suisse. Lelo ezali mokolo moko ya monene, mokolo Nzambe na biso, papa Simon Kimbangu Kiangani, abongisaki ete tokutana na bandeko na biso. ya paroisse ya Genève na ya Lausanne mpe ya Lyon mpo na mosala oyo azali kosenga biso. Ye alobi ete topesa ye maboko. Yango wana towuti kosala mosala awa na Genève. En tout cas, mosala eleki malamu. Toza na elikya ete Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani asepeli na mosala tokoki kosala. Yango esengani na bandeko na biso oyo bakoki kozwa mwaye te na lelo bakoma mbala ya nsima bakoka koya, pamba te toyoki makambo ebele toyoki na mokolo ya lelo oyo toyoki na monoko ya papa na biso asili kopesa biso batemoignage ndenge papa azali koloba na ye mokolo na mokolo. Yango esengami biso bamama ya solo tolata kaka nkombo ya mama Mwilu lokola bilamba te, me tolanda bizaleli ya mama Mwilu ndenge mama Mwilu azalaki. Mama Mwilu azalaki mama ya botosi, mama ya bolingo, mama ya misala. Nkombo na ya mama Mwilu yango tozali komona ti mokolo ya lelo. Biso toyeba kutu ye te, kasi tala na sacrifice mama Mwilu asali, biso lelo tokomi bato. Yango wana bamama tozonga nsima te, tozala na molende, tosala mosala mpo ete topesa Papa Simon Kimbangu Kiangani maboko mpo ete lingomba na ye ekende liboso. Ndeka mwa moke na tozalaki na yango na sisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, topesi bino merci na yo mokonzi mosala Papa Simon Kimbangu Kiangani na mosala ya mpasi oyo opesi na biso bana na yo. Pamba te yo moko olobi yango te, mosala mpasi epesameli bana bato bamonela yango mpasi. Yo olobi misala nde yango wana ekokotisa biso yango. Biso bamama toza koboma, toza kobomana mpona kosala misala na yo Papa Simon Kimbangu Kiangani, pamba te yo soki osepeli, biso tozwi mapamboli. Journée ya lelo eza journée ya kitoko, le 18 juin. Bana na yo nyonso ya Europe bakutani lelo. Biso mpe awa na mbela na yo na tia na kotosa, tokutani biso paroisse ya Lyon na bamama ya Suisse, Genève mpe Lausanne. Ngai mo naza koloba, naza mama présidente ya paroisse ya Lyon, mama Carmel Wazekwa Dilungani. Donc topesi mpenza merci na yo moko Papa Simon Kimbangu, pamba te mosala esalami kitoko, mosala eleki kitoko. Yo moko olobaka yango ntango nyonso tu, match académique yango ebetami lelo. Tosali mosala kitoko, les trois paroisses tokutanaki, mosala eleki kitoko. Yo moko Papa Simon Kimbangu Kiangani, obomba biso, pesa biso lisusu makasi, fongola biso bapoche, bongisa biso maboko, tozwa mpo tosala mosala na yo. Tala ndenge mosala eza kokóma monene. Yo olobi te bamama bato bakosala yango. Yango wana toza kosenga na kombo ya bamama nyonso to mpasi moko Kiangani, kokisela bamama, bongisela biso nyonso, elekela na kimia, tozwa mpo tosala mosala na yo, pamba te yo soki osepeli, biso tozwi mapamboli. Yango wana kaka nazalaki nango mpona kolobela. Napesi mpe mbote na bamama nyonso tu oyo tokutani awa na Suisse, na baye baza na Europe kuna na Paris, pardon, na Paris. Topesi bino mpe mbote mingi. Nde mbala nsima so tokutani lisusu. Aleluya, nkembo ekozonga epai na yango mokonzi ya milimo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, ngai mama Magi Mbemba na paroisse ya Lausanne, nazali mama financière. Toyaki awa na mboka ya Genève mpo na ntina na mosala ya AFKI mpo na bapulaye na biso. Ya solo, mosala eleki kitoko ndenge tata mokonzi ya bule ndenge asengaki na papa na biso papa Lambert mpo aya kopesa biso bamama maboko, atala ndenge mosala ndenge ekolekaka. En tout cas, mosala na biso eleki kitoko na kimia, tobundi na kimia na ndenge ya bana Nzambe ndenge basalaka mosala na bango. Yango wana biso bamama, eloko tokoloba, tozala vraiment motivé mpo papa Simon Kimbangu ya 21 ye batunaki ye: "Papa yo eh, babelge balobaki na ye: 'Papa yo oza na mbongo te, okotonga lingomba na nini?' Alakisaki biso bato. Sikoyo biso bato yango wapi? Donc biso bana na ye mpo tosala mosala, topesa ye maboko, pamba te eh, mosala yango epesameli kaka bana biso. Biso kaka so topesi papa Simon Kimbangu maboko te, moto mosusu akopesa ye maboko azali te. Yango wana tozokende mosala ya leta, tozo kofutama, mais oyo mosala oyo lifuti nango eyebanaka na suka. Donc Nzambe atalaka ebandeli te, atalaka na suka. Yango wana biso bamama tokoka kosala makasi, ata ezali te, meka kosala mpo ete totonga, surtout mokolo na mercredi. Mokolo na mercredi ezali mokolo oyo ya to ezalaka mokolo na biso ya mosala ya babiso bamama, bapesa biso mpo na biso bamama. Kasi biso tozalaka na place vraiment ya kokutana te, surtout en Europe, mais na mwa opportunité moke tozalaka nango, tokutanaka, tosala kaka mosala na moke moke. Yango wana tokotonga Yerusalemi, yango wana tokosala poulailler na biso. Donc yango wana kaka nasilisi bongo na komba Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen.